Ya José Baila. Oui, bonjour papa. Allez, kamata récit. Landanga na bureau alors. Nga nde mokolo agence José Baila. Agence eza basée na Rennes. Tous les voyages soki biloko ekomi nga mona yaka mpona kabula biloko ba dérive ezala ebele te quoi. José Baila, JB Service, Europe mobimba, atie biloko epa na yo. S'il vous plaît papa, biso awa na JBS service avant kozwa colis na yo, il faut ko vérifier soki biloko ne komi très bien. Ah, moto mokili te. Soda ya poto moto atiki colis oyo. Kera yanga, kera yanga. Ba refoulé yo. Et puis colis on agence nini? JB service. Bana nyonso ya poto oyo nyonso kotina eloko. Eza nango adresse simple. Station Sainte-Thérèse na nsima nango okomona JB service. Zela nani? Eh! Kera mindele basali carte mémoire. 8 giga. Aujourd'hui, Maxi Bien-être est reconnu comme la solution idéale au sein des couples. Dites au revoir aux maux de dos et à la fatigue physique. Vous procure une force physique permanente. Chaque soir, célébrez joyeusement votre amour avec votre alter ego comme au premier jour. Peut aussi être utilisé comme une solution indéniable aux problèmes d'hémorroïdes. Ouvrez la boîte Maxi Bien-être. À l'intérieur, 6 sachets portant le logo Maxi. Ouvrez le sachet par le bord, versez le contenu du sachet dans un verre d'eau tiède, mélangez avec une cuillère et c'est tout. Pour vous procurer Maxi Bien-être, c'est facile. Appelez au numéro 00 33 78 220 12 51 et 00 33 14 16 77 751. Allez sur le www.maxibienetre.com pour trouver un revendeur agréé près de chez vous. Je viens juste vous annoncer qu'il y aura un grand événement qui va se dérouler à Montréal. L'évangéliste Kamboudou Walesa va venir faire une grande conférence ici. Donc j'invite tout le monde, les jeunes, les papas, les vieux, tout le monde. Nazobenga bino mpona croisade nene koleka na kati ya Montréal, na Canada. Venez, parce que ça sera un temps de guérison, un temps de miracle. Vous qui avez des problèmes, vous qui, je sais pas quelle situation vous avez actuellement, venez. Nazobenga bino boya. Oyo nyonso aza na problème, songolo pakala, maladi songolo, oyo okende hôpital emonanaka te yaka. Mpo loboko na Nzambe eza mokuse te mpo na kobikisa. L'adresse, ça sera au 6700 rue Transcanadienne, Montréal, Québec, à l'hôtel Odélie. Mokolo wana ezali le 7, le 8, le 9 juillet. Boya boza déçu te. Pour toute réservation pour les chambres d'hôtel, nous avons 3 hôtels à vous proposer. Le Holiday Inn, lieu où se déroulera la convention. Pour toute réservation de chambre, composez le 1 877 660 85 50. Mentionnez le groupe Les Amis de Walesa. Le Comfort Inn en composant également le 1 800 267 38 37 en mentionnant le groupe Les Amis de Walesa. Et le troisième hôtel, Quality Suite, en composant le 1 800 267 38 37 et vous mentionnez le numéro de groupe 28 24 789. Avec l'évangéliste Kamboudou Walesa, vous allez avoir la solution. Ici Antonio Cavavi à Montréal. Charisme. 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 Raph Ngindu, le présenteur la force qui attire Congo Promo. Congo Boroto, ça la force militaire la Congo Promo. Congo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo T V cinq point com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Voilà, très cher ami internaute, donc je pense que vous avez suivi et vous avez compris que tango balelaka, balobaka, bapasi na mitema na bisengo nyonso to ezalaka na kati ya motema ebimaka. Et alors na bandeko nyonso to bo assistaki ndeko na biso Raphine Tumba, en tout cas apesi bino merci na ba musiciens, na batapoto, bandeko nyonso to baza liba na mboka et aussi ba artistes et comédiens et puis nous famille na ye ya presse mobima tozalaki wana apesi biso ba merci. Mais après wana, juste après enterrement, tokomona ndeko na biso Hans Luzolo, l'artiste comédien, et puis Christian Choga et aussi Papy le Prince. Discussion les gars qui débat au Saranate, ko soine au Saranate. Tokotika bino botala yango, bo comprendre nani aza na raison, nani aza na raison te, et ba soine nini nini bazoluka. Merci eh, na mabisi kia ko papa social azotala biso euh, merci aussi na Jean Mulumba le central de Bruxelles et na bosoni te euh, ndeko na nga Jérémy Mukulu sommet du Canada motema esprit bobo la patron la force de ce rapide et sans oublier euh, ndeko na nga aussi à Kati hmm, balobi avec toi masolo eza assuré hein John Lubila ba exi ebele mwana poto ya solo oyo nabosani yo te jibol mbala meseli noir pembeni wana namoni kaba kaba motiko ya chave de genève et sans oublier sans oublier ndeko na ngai ya kati hein Toussaint Lutanga, immigration canadienne, un américain perdu au Congo. Et namoni le professeur Claude Ndombasi, euh, Mabizi Kiaku, et sans oublier, hein, yoyebi kaka nde tozalaka na yo maréchal surveiller sa restaurant ye ozo na kati ya Dallas et sans oublier aussi ndeko na ngai ya kati tobetaka kaka nde tobetaka hein leve kosa diomi ya couleur ya pembe ya mbecho papa na badile diomi c'est dit que ntango roda roda bébé mineur et ce que c'est lui que j'appelle affectueusement le futur Chris Tembo suivons ensemble ya kokita omoni Christian Shoga tala dega bota banani ya bango mibale ezalakisa mpenza dio na ndenge ya bien reconnaissance oyo azalaka toujours na Bill Clinton na motema sadi blouson mpe na nzembo ya je chete les bijoux de diamant Christian Shoga en tout cas toye matanga wana ezobomisa ye oyo bapiese oyo nabeti collection oyo eza bacollection te oyo nde nabeti mpenza dao nayaki bitumba nyama bimi na kati ya mai azalaka mpo na banda démonstration ye ye aza nango te eza age ne te age wana yango mema ye age wana yango mema ye wana donc pièce oyo nakozwa tala omona ye nano sara oya kobomisa ye zala kena ah, ba age wana age te oyo toyaki matanga ta kaka fini ya moto a journaliste ya monene moto ya bilamba na mbati oyo sikoyo aza Yves Saint Laurent so comprendre zwa tala degré buti wana mpe azaka zara bana poto baotala bayebi ozo comprendre baotala bayebi ke papi le prince bakamona pièce age wana te ozo comprendre otangelanga pièce ya moto abeta kala na sera bakala obeta yango lelo ngai nabeta naboyi nalobake mpo bokomaka tema yo olembisa avion bon na voyage quand même nabeta na collection nakutani na mwana poto ye ansidizo lefaki amona quand même que ah, eh, ça va que ah na kisasa biso ouais merci beaucoup talaka degré tala ye moko andimi zompane Christian Shoga boyebi ke ye aza mpenza aza mpenza dango bureau ya bi donc bango mibale esimba bango bomona bino mote na bapiese donc il faut akumisa mais esala nango mpe pasi te bila aza ndeko na ngai kaka donc malgré tokabwana mosala mais aza ndeko na nga euh, yo oyebi kaka aza mpenza famille parce que ndenge oyo aza wana namonaka nde tokokabwana te parce que abalela biso deya mwana oyebi ke nathalie kalonji ndeko na nga motetela donc tokotia deya na kati ya famille yango moye vraiment kosimba simbe to eza te mais ye mo ayebi ke ti tozala na ye ti nakende ayebi ke bagare na ndenge pièce ku koloba te mpo na mataka avion na ntango mondele nasimbisaki chariot amema mpena boye lors film baavion akenda baki akendaka dubai une fois nakenda une fois te nalobi tala bana poto nalakisa bino badémonstration nyonso nakenda trois fois passeport nanga nalakisa bino tous les lignes na voyage porte pas azo voyage azofuta billet eza teke nake na liste moko boye te porte pas azo voyage azofuta billet donc il faut me donne du respect ebele zongo mpo mundele otandela nga toilette mais faut ozala reconnaissant bill moto atindaka na dubai ah, eza solo ya bill bill ko bill moto atindaka na dubai bana poto bayebi na beta histoire ye kutu soki kotinda efa bando otinda na bandeko na ye atinda ata moko te bana ne baza wana efaka atinda bango so atinda yanga par rapport à quoi sompane nga première voyage nanga nabeta historique nanga moto apesa nga longola ya complexe ya matavia honorable timothée chimanga nde apesa nga ouverture nake première tour nazongi so nakomi kokendekende nga mo nakanga bafoto na baaméricain toyi tobunda bango na aéroport natali ka sante américain nabi te oyo nango tamboli na nzoto lokwa nina Bill alobi bana ne baokende États-Unis papi le prince pake etika passeport mpo na mwana na ye nga age ya préparation ya bana epa na ngai ezalaka te mpo je suis le porte parole oyo nabunda natinda mwana na ngai liboso italie bebe fat boyebi yango déjà mwana aza déjà na poto donc au moins ntango bino boprépare bato bakende ngesi natinda mwana oyo asala succès bebe fatu eh, adia na italie na minute afai na kati ya ville ya naples mwana poto ye na napoli epuis soki abeti polage ya verset so azoleka bamama veilleur nyonso mpo bagumbamela mwana ngai zon point mpo na korespecte gianni versas Po kuna bazwa Gianni Versace deux fois tel roi Jésus. So tie photo ya Jésus otie ya Gianni bango vraiment donc basambelaka Gianni Versace bango na Maradona. Nani ayebi yango te. Donc na minute mwa tomo solola na ndenge ya vitesse de jeu aobenga papa nde eza boye classe mpe na minute ezosenga oyaka kosigne na bimwana nde nasali yo démarche okende oyebi te kokanisa te oya kuna eza lokola ke ngai nazwi billet ya koluka awa kaka na lemba na okoma ti matete eza bacharge mpo na esika wana mai yo sepela parce que ozwi vi foto yango oyo otala foto yango oyo foto yango oyo ta bateni obila beti oyo ta bateni obila beti estce papi le prince wana akobeta eloko ya boye bi biloko oyo oyo biloko oyo bila beti oyo Omona démonstration sikoyo. Zompa donc Christian Choc azaka motu alukaka nde kaka badémonstration alukaka nde mpo ayebi ke ngai na bile nde tozalaki mais sikoyo na minute oyo atyaka te mpo na minute oyo ah, naza epa ve na ngai le roi de la forêt igwe po ye nde moto asalaka biso na badémonstration ozo comprendre donc tokobetaka masolo wana te ozo comprendre tokobetaka masolo wana te tokobetaka masolo wana te nakobetaka masolo wana te donc eh, biso nyonso tunga naye towuta ndako moko tant tozala okese moko exosaka okangela biso exosaka okangela biso mpe porte Bill alobi boye hmm. abi banda papi le prince alongwa pa na ye papi le prince atikalaka na polo moko 7 jours de la semaine oh. oyo makambo alobi te shok alobi oyoki te bapolo nga nabetaka ko hmm. ozo comprendre yeah nga nasalisa bilamba na chine te ozo comprendre ya kobeta zala na so démonstration anne marie bereta asiro na oyo azwa cle na nga sikoyo epa mondele apesa nga cle mpo na mata na kati hotel tala mayele nabimisa ba age oyo ya ozwa ya démonstration age omoni awa ozo comprendre mundele moto azopesa nga clé mundele o japonaise yeyo mhm. eh, azopesa nga clé donc cela veut dire barespecta nga na mboka zela nalakso esu démonstration nalakso démonstration nga nakɔtaka nga naza esika maison esalaka nitala omona démonstration maison ya rebook esika motalo yango ngai yo nakoma awa navandi awa naye osomba bilamba banaye ba mindele zwa ah maison rebuki yango nalakso démonstration omona pièce ah naza na immeuble ah, immeuble le plus long ya monde 2006 yango e 2016 2016 yango 2016 2016 yango omoni 7 jours de semaine toza sikoyo yango nde moto ezobima sikoyo le 6 juin tala werason le roi de arapele ngai sur démonstration mpo na honore nga abi le point tozobimisa disque le 6 juin et puis le 6 juin erapele nga naissance ya mwana nga abotama le 6 juin 2006 na 6 h 6 ezolakisa babénédiction ozo comprendre yango sikoyo na minute 16 juin fo tobeta yango ndenge bagéri mala baprésident ya golf kizola nde badete ya nkimpu yango nde motu na minute ya valeur epuis so simbi tisi ya polo oyo omona eza meme kilo na babodie bakenzo meme kilo na baversas meme kilo na balouis vuitton ozo comprendre ezolakisa kilo elei makasi epuis commande euta na états-unis soki kokebi te esika bango basalaka bapolo ya arnold schwarzenegger basala mpe oyo kuna ozo comprendre yango naobeta sete na 7 jours de la semaine mpo na honore yango yango mona beti yango na kati parce que eza disque oyo bazozela monde atie ezovanda po leader oyo alalaka tanga soi te ya werrason leader oyo azo respecte toujours force ne werrason boyemino bomonaka parce que ah, ah, apratikaka mpe mwa to eh, mwa akokoma mpe soki mpe ansi luzolo christian shogo ye bomoni mpenza ke te le roi de la forêt azobakisaka toujours beauté so comprendre dans wango ya kobakisa nini mpo osisa na papi le prince na koswana oyo quoi non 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 azo défendre ba idée na ye aza parmi ba porte parole oyo baza mbanga en plus aza na forme po ye aza leki archevêque bato bakobosana yango ti ben lobobo aza moto azala na documentaire ya papa à l'époque wana biso totala poto na tv ozomona donc euh, le prince bilambi eloko te mpa na ye soki alobi ke le prince alata epa mama biomba mai nandimi yango ti po ye alobi ye kala amona mama biomba kala bon nayebi te ya so eza ya solo voilà mama biomba aza mare na nga na respecta ye makasi mama asali ebele mpo na nga bana konti ya bilamba alongolaka kuna natikala kozwa bilamba kuna taza mama oyo asali ebele na respectaka ye mama wana madame na nga ntango aboti mpo abima madame na ngai azalaki abiye epa biyomba na mwana abandi ye na saki akoti na makolo wana mare na biso abandaki soutenir biso na ndenge tokoboya ye te mais makambo ya bilamba Soki nazalaka biye kuna te, eza bashoga nde bato basalaka bapublicité epai ya mama biyomba, nde bato bakendaka basue bango bilamba. Soki mpo elamba moko te ya mare olati? Nalata ata moko te, ata moko te na minute oyo. Et puis nde anse ayebisi yo ke naleki archevêque Bem Lobobo. Archevêque Bem Lobobo aza habilleur ya papa Wemba. Na banda bilamba na ndako. Donc nga lelo naye oyeba bilamba na kimokolo te, il faut oyeba yango. Bato bamona badocumentaire nde shoga anse auti oyebisa yo, bato baa na poto na Paris bayebi ke archevêque Bem Lobobo. Donc makambo ya pièce kutu, donc nayeba ngo na ndako. Donc nga papa Wemba mpe aza papa leki na biso mpe asona ndenge atika biso. Nga aza motetela, bato bayebi ya wili opelela un motetelo chapeau na minute otala biso na bamambo de Dublin. Nayebi ba basele mfumu bazotala nga awa, nayebi ke so bomoi na ye bana po te bocomprendre présence ya Papi le Prince. Kaka nde botalaka nga na baévénement, présence na nga so nakomi esika epesaka match patrimoine, faut démonstration, motu akoma mal à l'aise. Bomoni bato tu bayaki na bango na matanga normal, ntango nga na ye événement du siècle ebanda, ebandami sikoyo awa. Yango bomoni ke Papi le Prince ye oyo atelemi mpo nalakisa bino esalama te, po esalama ipam yo oyebi ti bango efonga badokta Ike Malongo bayebi, bayebi ke Papi le Prince akiti, efo marche patrimoine ekota. Bageri mala bayebi, badeti ya nkimpoi bayebi kutu. Donc ya mingi nakoloba eza te. Donc bamatika songo bayebi makambo oyo nalobela yango to te. Batiti mofuta 3D na Londres bayebi, baya ya boga leader bayebi, ya boga leader bana matala siko neti pièce oyo bozela nde na bandi boye. Soki na bandi na buto, nake na mbati oyo oyo ya Yves Saint Laurent nde naza boye, kabola boye ye ya boga leader bayebi, bana maji ya Londres kota likolo, Dorta Ige Malongi zo comprendre. Tala niveau bongo lunette. Bon, balinete eza kokaba ngai, kokaba ngai naboyaka te, bakabelaka parce que asala mosala makasi. Chaque jour nakokota western, bongo naboya yango. Mais il paraît mpe bile atikeli yango maplan. Kotya mama bile awa te, bile esi déjà tokabwana. Oyebi aneke okabwana bile eza mamba kala depuis na juin ya 2016. Donc laisse tomber mamba bile awa te, tikela biloko te, paese ngai ne mpe to atayima oti zo comprendre. Donc nde eza wana tosola makambo ya biso. Donc bana poto bocomprendre, eza yango normal, ezalaka papi so aye, ezalaka baévénement du siècle. Bino mo boyebi nga partout nayaka, eza événement du siècle. Polo aya bakokozwa blouson te, omoni basuki kaka na polo, bakozwa yango te, mais bamibenga baleader, comprendre. Mais ngai naya na blouson yango ti lelo, apesa devant ya domicile, mutu moko ata taya nango bake koluka basalisa na Chine, esimbi te mpo okoka age oyo te. Donc ya bana poto bocomprendre masolo ya ce jour de la semaine. Na minute oyo ya pas de commentaire à faire, parce que bamatika songo bamoni tolance kaka son ya pamba ya malembe oyo basali diyo Werrason bango na Edi Kenzo. Tala démonstration sikoyo, baninga bazwa sikoyo mboka mobimba eyindi ba it, bato bazobenga batelecharge deux fois te. Sikoyo kala mingi te tokolakele bango clip, bamona mpena mundela propre azobeta dada na terrain septantique. Mais balobi bozobima lisusu te, baninga bazobima, bapeti bazobima, bino bobima te. Yaya age kuya bokombola Kinshasa. Nalobi ya age kuya kotya kobima na kobima te, ça n'a rien à voir na biso. Ozo comprendre, Werrason adversaire na Congo azalaka te. Moto nyonso mpo ozwa succès fo tanga komba Werrason. Moto nyonso mpo osala boye boyebi Werrason aza sel musicien abimisi bana ebele na kati ya bamusike nde ebanda, ezaka ye. Tokozala na tante tobanda kose compare na bato. Ozo comprendre, tose compare na bato te mpo azwa dia trophée na Hollywood. Ozo comprendre, ozo comprendre, ça n'a rien à voir. Na minute oyo Werrason le roi de la forêt, biso ya toclôturaki 2016 te 2017, tozali na Ngola nani yango ayebi yango te. Donc cela veut dire sikoyo towela tovimisa 7 jours de la semaine yango. Werrason abai te, asali oyo tobengaka na terme biologique mise en quarantaine, donc aprivé mpo na kosilisa 7 jours de la semaine oyo sikoyo bato babandaki kozela, oyo ekomi sikoyo prêt mpo baluka balia yango. Donc towana ta distraction, toyoka bato te, mpo biso toyoka bato te, mpo mamu Wera asala bato basala na bango yango te. Werrason lelo azali seul orchestre oyo abeti 3 fois 3 jours na Grand Hôtel, et puis Grand Hôtel ekangami, bakoma réflexion ti lelo. Soki oluka salon koba ye so te, Wera abuka yango depa abeta 3 fois. Wera abeta na stade de Martyr, kobima na ye tous les baporte ya stade de Martyr ebukana, nani akomata kuna kobuka? Moto aza te. Zo comprendre, Wera akota na bacheval na bapalais du peuple, ti lelo bato basala na bango yango te. Donc toyasi so na ntango ozwa comparaison te, mpo Wera aza na adversaire na Congo te, ye fo baaméricain mpo na minute auti osala film na États-Unis, omonaki. Donc na minute oyo bacamarade na ye ya film eza ba Arnold Schwarzenegger, bacommando oyo oyebi kaka na ndenge ya vitesse, donc parce que asali film. Donc biloko wana mombote na bandeko tokabana yo Papi le Prince. Bon, yo zo bandi na yo tokokoma ta tilo. Bolukaki yango ti koyaka ya Papi le Prince na matanga barafi ntumba. Tala dega démonstration na bato mosusu balongola bango na liste, tosalaka nini te, mais bazokontinue kaka bazwa nga ntuka. Porta bo excuse nga bana poto, numero ya telefone boye oyebi kaka, eza kaka okobeta plus 243, code ezalaka nde mwana nga na bota plus ya Wili Musheni. 89 99 55 194 obengi papi le prince okomeli nga omona toza na biso normal bambote na nga makasi na guerre de santa Alain Mwela nayebi ke baza kuna na Paris napesi bambote na Sankara de Kunta domicile pardon l'homme qui a réalisé son rêve euh, motema mama na biso Aline Diadi ya taille commerciale napesi su bambote na ve nanga Percy Tumba hein, na niveau Belgique na remercier grand frère Papa Archevêque Bem Lobobo chef spirituel na remercier vieux na ngai honorable Timothée Chimanga moto alongo na ngai complexe avion moto ya liboso euh, napesi su baoyo napesi te bo excuse nga bo excuse nga vraiment ba Guilain Menga nakobosana yo te Alpha Mampuya so nabosani esimba te Richard Lukau bo comprendre ke na ye babandi débat yango tellement na bandi débat na bango na beti bango tan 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 bakimi.